lokola ndeko na biso mabeso apende ami na yeza na kimiate po babomi ekoboma olimo ne zotelenga na toujours po mikolo na ye kokaki te pesa ke kaka message babomi bango so madesa pembe babomi ye lokola na profession na madesa pembe babomi amone madesa pembe seke mutaboyi madesa pembe za ba réseau seke mutaboyi madesa pembe za ba réseau tout au mandé sa pemba kufaki ngai nzamba talisaki ngai mandé sa pembe liwa na ba bomia ko bomate mon sibite za liwa moko spirituel donc za liwa moko spirituellement o mutakufi nango za liwa ya nzambe te yo ya lisanga ya ba koko moko ebele bazana ba kalibas na village na village mutu moko atelemi na katsa ba koko wana alati la mba pembe pembe longine na omuna te ngatam na kwe wana na tel o batuni ninga na moni na tel mi nangina kima mutu alati pembe pembe benga lobi na kombo na ngai Arnold ko banga te pusa na pembe na pusa ni alobi yozo kene ko luka place matanga madesa pembe zali yo kana ebisa yo soko komi place matanga ezali kanga munokona na yo kolobeloti kuluba ilo kote omoni madesa pembe na zawana liwa ya kufeli babumi ko bomate etamboli na ye moko ta pesinga revelation abi madeso apembe akufi na etamboli na ye ko babumi ko boma na etamboli na ye ko babumi ko boma madeso apembe banda kufaki bateka na mort ya kankokolo siko etake ye muto ayeba na bato awuta na mouvement oyo leader wana azapena ba relation leader wana ko tena opate ya kobenga ba relation na ye balongana nanu ebembe wana na kankokolo ba memanga tena ngalema ba memanga tena cinquantaine comme ça ba tela nanu makamwe ko ya sima muto ako contribuer na volonté na ye ba ye bandenge nini bakoki ko sala me madesa pembe tisiko yo azaka na morke ya kankokolo moni si yaramboyo aloba nini Natale mission moko aye pa pauvre tiko alobisi pauvre tiko yonza mena leki sona be preuve ya poison oyo etake nga musakoli nazo sakola yu nao sakola pona yo okokufa te soki obiki okozala musala nzambe mune munene nebisa ka batu ba prophétie na ba témoignage oyo siara mboya pesa ka batu za ya lokuta batu bandimate tiko yeyo akufa atika biso azwa charge avant biso ba misusu otoya ba réseau zawa pe azwa charge mais azalaki artère o azalaki na kata mouvement na ye azalaki artère o bakisa ba fan na mouvement na ye azalaki artère o apesa akotisa pe moi 10 fois na kata mouvement na ye azalaki artère o bande ko contribuer avant biso ba misusu toya atana ndenga musika to contribuer to ba misusu ba contribuer papa nde azwa na nous charge mobala batu a vivre na mobala batu na poto mobala yango te mobala yango pe totali pa mobala yango pe ndeza bazana mwasi na ye azama sana biso soki mwasi wana ya mobala mwasi ya mobali wana akiei azani na bonzambe ta koti na kanganga aboke li coquette mbazu oka coquette yo bimisa mbazu wana nini e uti pa batanini ya teatro bingi ko sala yo moko ko kite mabe boy ko sala Voilà, merci à tous et à toutes chers amis téléspectateurs, bienvenue chez nous Équilibre Télévision. Votre chaîne, Jérémy Louemba, les Renards du désert, le vôtre est devant vous. Alors, abonnez-vous très massivement, partagez l'émission, commentez pour nous soutenir avant tout. Je tiens à remercier tous nos abonnés, mais également tous nos partenaires. Mimindoumé, depuis Bundes en Allemagne, Maman Mimindoumé en Allemagne, nous sommes fiers de vous. Merci également à Sema Mayasi, femme légitime, et à Jansi Mayasi, Forza Italia. Nadine et Maïfoui, la belle femme, nous vous remercions depuis Bruxelles. Le vieux Gérard Sadam na Manchester. Maître Siza Souka, ma puissance amie Kili. En tout cas, Boza et Bélé, Brotalabissou. Mesdames et messieurs, comme vous le savez,
na milieu à théâtre, il y a encore une fois des décès, mais des problèmes, des conflits, des révélations ne manquent jamais. Alors rapidement, na zolibino mo ndiko na biso bolinga mingi. L'artiste et moi na moindu to mek un peu décortiquer par rapport à tout ce qui ça tout ce qui arrive na milieu artiste et comédien. Alors on a moindu bonjour. Bonjour papa Jérémy, mbote pe na batu nyonso o bazui occasion bazali bosse ba télévision o bazolanda biso ba mbote na bango. Voilà, nous sommes dans la joie to mono sur le lo boni d'abord état de santé. Santé za ki to ko na ngolo nzambe nzamba zo batela. Voilà, merci beaucoup. Mon amour, comme vous le savez, tous les dans ma tanga, il y a Papa Kwedi, qui est un grand barba dans le milieu de théâtre. Papa Tanga dans la morgue, avant que tu aies enterré papa, tu as dit que tu as maman Zita. Tu as dit parmi les femmes, tu as dit que tu as dit théâtre valeur. Mais Abelagi, depuis 7 ans, tu as AVC, a souffri dans la période de kisi, de traitement, jusqu'à ce qu'il y ait autre chose. Mais d'abord, revenons sur la mort, il y a ces grands baobas, Papa Kwedi, au moment où obsèque, n'est pas enterré, n'est pas kundi avec honneur, présence à Mokonzamboka, autorité à Mboka, ministre, tout ça. Il y a tant que jeune artiste, tant que tu as événement, tu as quand même dans mon thème. Tant que tu as événement, tu as na sepe la kinanou, et ça la kinga bien. Et ça n'a pas comédien mon côté na mboka na biso Congo oyo ndeza boya kufa ba lela na ba honneur a bongo azate ba pauvre sans souci ba kufa to lela bango na ba honneur mais honneur oyo ba leli papa Kwedi eza vraiment honneur ya likolo eza bien eza mabete to moni ba kondi ba te belé mbongo ebimi vraiment mais mabé nini oyo ngai na moni ya par rapport na nga Nathalie ah. Mais papa Kwedi ndeza wana ezana ba konzebele ba yaki wana ezana ba tebele ba autorité bele ba yaki wana ezaki tangu papa Kwedi azalaki na bon moyi tangu papa Kwedi abandaye kosala nanu musala na ye ezalaki na batu wana pe ba yaki bandaye komuna ye bandaye koleke pe na mituka ba yebi pe place o nini li fallait ba zoyer na moma wana mais ba yaki kosunga ete tangu nde akufi tomoni makambu wana esalami nzambe azwa lokumu Mulimo ya papa Kwedi epe manakimia mais ezala kaka te soki nde muta kufi nde boye bosali ba dépenses bosali oboko iko sala lelo nde za boye na bato ebele oyo ba sala ba théâtre na groupe Salongo na ba groupe oyo ya kala wana ba mama biso bandaye kotala eza bato ebele ba sala kate bazali sous ba toilette te ba kufa pete mais bazala banda ku ba malade zo déranger bango bazana ba problème ezo déranger bango ba misusu ba ofana ba milier moko boye rondi mate kutu asala ki a na ba groupe ndeti ya ba ya minene ya ba niveau abongo na moment oyo ba kondi to bato oyo basungaka bato soka bato ba kufi na moment oyo po anini te ba ko sala suivi ya bato wana très bien na zaki be mission moko elombe masasi pa masumu mama alinga avant entièrement pa kwedi na RTNC ba leli babino bango bazalo kwa léopard ya théâtre ko pesa bango lopango mutuka ko tsa bango ba condition bien vie et ozala pe lokou mboka ndeti ngai bon pona ba papa oyo ba père na biso ya théâtre tant ba nek ba théâtre ba nek ko sala ba mère na biso ne ba nek ko talango eza ba eza époque wana mais ce qu'on a génération wana na ngai bon na sengi tam susu li sungi pona bango pona ngai baza batu mo befo baza la matricule baza ba pesa ba matricule na l'état ozomona baza ba soutenir ba moyen pene bima oui quelque soit na mboka na biso Congo président ozala kaka moko to mususu akoyaka to kaka moko akozalanda ko dirigeaka mboka na biso ezala etika lokola souvenir moko pona bango ya ba matricule Botala, biso ba génité, ba papa wana. Mais justement, il y a un bazo senga, il faut l'état à la cana bango. Ba pesa bango, ba matricule, pas Jérémy. Ba matricule. Na ba nanga ba seleku na ba nini, bazo kabola ba état, ba mapango. Ese, bato ba sungaka, bato so muta kufi. Okoso mata 2 hectares moro boete, okabeli ba papa wana. Bazo ata 20 sur 20. Batongeli bango ata bandako, ça veut dire baza matriculé. C'est que Mouto a matriculé comme fonctionnaire à l'État.
ndezawana l'état ko futa ye kino mukolo ya kota sa mabele même bana ba bénéficier na bana pe ba ko bénéficier ça c'est très bien dit le message est lancé alors parti c'est belé bazo souffrir hein génération kala mingi ba bela ba bela ba makolo ba rhumatisme musu ba bela ba prostate musu zuku tu vie ku tu o vie musu mukolo ba ba français wana et vie mon ba mukolo ba ba français ba fanda kana kimba nteke la c donc ba combien mingi bazo mené vie pena malamuté mafura vie mafura OK et puis vie on a bien ah mukolo mukolo a uta kana c ba kimba nteke na c kuna donc voilà il faut qu'on soutenir ba tandengo na parce que tout parce que quand même tant à bamoi recepile ça plusieurs générations alors papa na biso papa takinga tant ni botte coopérer ah takinga bazar abandonné donc c'est grave ba papa ba vie masasi bazar batu mo bazar ba nzete ya baoba bazar ba icône parce que pas aussi en dans un locataire tu oui bi ba vie masasi ba bandit tete lote kala bazar ba vie moko boyé bon problème mes alarani pour le numéro 1, na ba vie to ba ba comédien oyo ba monique ba ko pesa bango avantage moko au mona ka désordre banda peka na kat na bango non en fait ba il faut pas s'organiser, c'est tellement important. Alors mona mundu on depuis un day wana ya papa kwidi maman dit papa kufi personam mes condoléances na famille maman dita nzambe mutapesa ka mutazwa ka to lela na ba oyo bazo lela to sepela na ba oyo bazo sepela libanga ezwi tchaku ndere ko sekate moli mo maman dita epe manakimia to na souhaiter mes condoléances na famille mobimba na ba fani mobimba to za na matanga kimezala nzambe ako sala oyo abongisi pona biso c'est ça. Alors ça c'est bien au moins qui polémique les gars dernièrement entre ba anse maman Kalunga et tout on en parle rapidement et ndi on a biso ibutu est-ce que bi ibutu oui na ebie au moins qui comment ibutu qui défense ba sœur na bango qui chassa à tomba qui en sa tomi la duchesse dans mon équipe émission oyo Gabriel Asalaki Asalaki contre Anse na duchesse vous comprenez alors Gabriel a vu qu'il n'a pas ça ben poli ba rofinga ba maka ngulo ngate aujourd'hui ba injire ibutu aujourd'hui réaction maman Gabriel yo ko lo bani face à la caméra bon baloba kaka mabe na muto ya ro abarubanda ndeza boye omunaki ba réponse ané zone ça ba tu ba zone ça zone ça ki moni ba to bazana bonzambete muto azo tambula na saint esprit ta tambula na bonzambete awozala ka bulu yeki na makambuto awozana maîtrise ya makambuto quelque soit ndeza boye en suluzo loto la duchesse ba finga ki kalunga ba finga ki mpela mais eloko sala ki nga passe ndé anse abande ko loba ayebisi butu yo kutu olata kabilamba bien té ibutu yo ibutu ozama peka solo na kabela bilamba kabela yo ibutu bilamba bon so kabeli mutu bilamba azande kona yo te a rappeler quand te awana a rappeler ye aya lokola lobby batino so ba ye bake yo akosinga nga bilamba eza bien te c'est la famille eza toza bandeko toza bandeko eza bien te so kabeli ndeko ne loko ko le kana TVT o loba ibutu pe makambo ya lobaki wana oh ya lobaki bon makambo so lobaki ze solo par rapport ya bandeko mususu ya lobiki ba za ba to batoboka na sima tout ça afingi bandeko ba beba na sima tout ça c'est la symbolise que ba za ba double sim monte lo ko na pe ba ba za ba parents choqué ba tout kasi bon ne mabeka na muta ko bandati mabena muta ko banda ibutu afinga ki makambo ya lobaki oh ye na ndenge ba za na bango na ndenge ba na lise a étudier bango amoni o bango bazali ibuta atala ki amoni o bango bazali yango mai ninga na kapamba te mai ninga na kapamba te ba bandeko boza famille bo bongisa azulu zolo pe pa mezanine omoni ngana koma mona kaka soki aye ki sasa fo créer le romo boy nazo biso maka masolo so aye ki sasa fo a créer ka le romo boy soit qui ça ça a créé quand le romo robo et ça bien té a créé tournage a créé film maintenant des films oh alors le quel homme a créé moi base mon robo et batuba loba après na suka yo singa pardon et ça bien té et ça bien té au moni na ki lelo ndeto tamo na mokili ce que le homme boy bo soani na ndeko peli moto yo mutali bo soso yo ko singa pardon et la sera déjà yone mutuzala ki mabé
Marguer, pardon, ils ont bien pas bon dans Zambé, mais tu comprends que yo mo za fautif. Tu comprends que oza mo na Zambé, osengi pardon, mais yonde oza mabé. OK. C'est ça. Alors, ça c'est bien. Alors, mon amundu, maman a dosé ça likamutali. Trop de morts dans milieu théâtre. Morgue est égal à sous liberté, ceux comme des morts à côté de morgue. Ce gars Bimi Moussou a remplacé. Les gens s'étonnent. Qu'est-ce qui se passe dans le milieu de théâtre? Il y a un témoignage, au Sima Bakissi, au Sala Sixen à Kinshasa, dans le groupe Yaba Réseau. Pour que Boma, ba Matadi, Bamboko Bele, pour que Sala Pacte, il y a un témoignage du monde entier. Alors, Lelo, comme une surprise générale, tout le monde actrice, comment est-ce que tu as Jenny? Madesu Apembe. Madesu Apembe. Madesu Apembe, actrice moro phare, artiste moro phare, au sein du groupe Barizo ou à Kinshasa. Alors, à Koufi, nous avons eu ce courage, au comme dans la résidence naï. Afin d'en arrêter sa camp militaire Kokolo. Et pas à Mobal naï, commandant Pichen, que nous saluons de loin, dans les bottes Mobimba. Même pas voisin, moi, je me dis que je suis bien, je fais des jours à Kébo et à Koufi. Natal peut vidéo sur TikTok, il y a mon copain qui a besoin de vitamines, il y a mon aîné pour des sabots, et tout et tout. Alors, moi, je me dis que d'abord, s'il faut commencer par le début, vous avez dit que je suis à Pembe? Oui, je suis à Pembe. Je suis à Pembe. Je suis à Pembe. Je suis à Pembe. Je suis à Yaza malé qui nanga, azalaki mwana moko, azalaki respect, lingai pe musala ngo ya théâtre mingi. To bande pe ko jouer mingi mingi na ye, to jouer ba pièce moko boye biso mi balé na ye, toza bana ofelna, mama kufa, papa kufa, mais to boka mapande konde ko nyo ko la biso. Bon, na ye baki ye, to jouer pe batin ebele ya kozala na ye, to voyager na ye pe to kinda ba mboke ebele pona kosala musala ngo. Oui. Dans sa moto, il peut nous maîtriser bien. Demander sa pembe, nous avons un peu de temps, un céleri, un groupe. Oui, un peu de temps. Toujours calme. Oui, toujours bien. Alors, Lolo, Madesu Apembe a koufi mon amundu, ils ont perte, ils ont perdu regret, et mais le homme est brisqué. Est-ce que au tourni na bureau, au tourni dans le groupe, bah, ils sont que ni ne bomie réellement parce que au monde ils Siaramboyo est prophétesse de l'Éternel. Moi, si à Barizo au monde entier, yebi, à l'équipe passe les révélations dans le but que non, il y a moni Madesu Apembe na vision, et bah bomie au bomma. Place à Zali Moulin Mouniza au Télinganazan à Kimiente. Alors, yo étant que artiste, yo pose à la Pembe na Siaramboyo. Pembe n'y a moins à Mouana ni Mémoro Barézo, Madé soit Pembe. Tant que qui ba révélation, t'as les pena réalité à Liwana, y a Fiona Madé soit Pembe, yo Rolobani. Bon, ce qui Siaramboyo a lobby Madé soit Pembe, Babomie Koboma. Toke nanou, car mon Siaramboyo a lobani, Natale mission moko a y pa pauvre tico. A l'obisi pauvre Tcheko, yonza mena l'église on a preuve via poison oyo, et ta kenga moussakoli nazo sakola yu, nao sakola puna yo, oko koufate. So ki obiki, okozala moussala nzambe mune, munene. Nebisa rabatu, ba prophétie na ba témoignage oyo, si yarambo ya pesa rabatu, yza yalokuta. Batu bandimate, Tcheko yeyo, akufa, atika biso. Ye ara okosa Tcheko. Ye ara, apesa ra Tcheko mbongo. Après ça, tu es comme bongo. Pas ça l'émission. Pas ça l'émission. Pour aller au Bamakamwana, tout tu es comme pan d'imélaye. Après ça, tu es bongo. N'engue mon copé. Lélo, alobi madé soit pembe. Babomi. Babomi est comme bima. Pour y est bateau et bakufi. Après ça, quelqu'un a un message. Babomi bango. So madé soit pembe. Babomi. Y est le coup là, na profession, na madé soit pembe. Babomi, amoune madé soit pembe. C'est que mutabou madé soit pembe. Ça bah réseau. C'est que Moutaboum m'a dit que ça peut réseau. Il y a une révélation, une prophétie, un message à Moni. Et vous appelez que non, Moutaboum est actrice, vous appelez une famille, vous appelez un milliard de théâtre. Dans le lobby, il y a un peu de temps. Et il y a un peu de temps.
makambo si rambo ya lobby eza lokuta eza lokuta madesa pembe babomie ko bomate yo bokenda kuna bomon madesa pembe za na kan camp militaire kokolo avana na kata kan bomona ki condition oyo ye avandele bomona ki ndako ya lalaka mwana wana za la kimia za la respect ye babomie ko bomate na butu o madesa pembe kufaki ngai nzamba talisa kingai madesa pembe liwana e babomia ko bomate madesa pembe pa ezanini na zui revelation to sota mbola nzela moko na demulai ye pa zaki ka caractère wana revelation nzamba opisingai donc demulai za li pe caractère ya barizo oui avec okay. Caractère barizo to sota mola nzela moko na demulai nzela to sota mola demulai to okende to kutana ka na dipe ba soda nzela to banda ko keneni to banda ko kene to ba place nini matanga madesa pembe ezali wana na butu koketo kende to moni mai na nzela liboso na biso to moni mai mai lokola ya terrasse mai lokola ya terrasse to komi pembe na ngo mai wana komi munene e komi ebale sikoyo moyo okatisa poto traverser to ke koto to luka matanga ezate koko moko za laki mupanzi abengi ngalobi mwana boli ngaboka eta ngambo so boli ngaboka eta ngambo boya bo simba bambu bambu wo bo kene pemeli pemeli na bambu e kata bino ngambo wana ngande mutali boso na simba ki bambu wana ko simba na simbi bambu omoni ba resort o ezala ka so ki muta dendi bo apumbwe to na simbi bambu wana bambu wana pumbwise ngai e matisinga e katisinga ngambo e bali ko to na ke okwena ko kwena reunion ya lisanga ya bakoko moko ebele bazana bakalibas na village na village mutu moko atelemi na kata bakoko wana alati lamba pembe pembe longine na omona te ngata na kwei wana na teli o batuni ninga na moni na telemi na ngina kima mutu alati pembe pembe benga lobi na kombo na ngai Arnold ko banga te pusa na pembeni na pusani alobi yozo kene ko luka place matanga madesa pembe zali yoka na ebisa yo soko komi place matanga ezali kanga munokona na yo kolobelo oti kuluba ilo kote omoni madesa pembe na zawana liwa ya kufeli babumie ko bomate etamboli na ye moko madesa pembe zande kuna ngati azale kinanga na lobi par rapport ya revelation nzamba tali singai po na revelation oyo ya mwasi ya ba réseau mwasi ba réseau ndenge moni mwasi ba réseau ndenga lobi par rapport madesa pembe bimila yi ba bomie yango ba révélation nga na zoa ki ba koko wana na saint esprit tali senga pesa nga message ba senga na kanga munoko soki mosa ba réseau ayaki ko pesa message wana tena nga pe na kanga munoko lokola mosa ba réseau ko pesa message wana mwana kanga munoko ezate fona loba makambo yo nga ina mona ki makambo yo ba tali saki nga makambo za ki révélation papa na yo na sirambo na na munda mama solo yaza prophétesse yo za jeune papa non la siramba yo siramba ya muna amona ba tebeli amona ba mashako amona afia kufa na na piscine na mwanda Naomi abimela kaye amoni pesu made sa pembe za domaine o nzamba sala kaye tanga amoni ki made sa pembe babomie ko bonsona tuni question babomie na famille na bango to akufi na kata maramati ba sacrifice na ta groupe yes siramba yo révélation azu pa nzambe to made sa pembe ndem tabimeli ngana zolo ba ya zolo ba message o madesa pembe mo weya yoko pesa ye ngana zolo ba révélation révélation na ndoto ba yoko pesa pa mo weya za ndenge moko tengana zolo ba révélation ça veut dire nguya molimo santu nzambe ndem ta pesa nga révélation abi madesa pembe akufi na etamboli na ye oh oui za yemo ta bikota kota akufi na etamboli na ye yoka sina silisa allez-y ba sengana kanga munoko ah mais na zolo ba pokaka Natali Sabatu siaramboyo azana ye lokuta aza faux prophétesse alubara makambo ye lakina mutu alors suko na sali pe constant moro ba actrice mingi ba théâtre ki chasse ba kufa mingi ki kie diso ki kie da kufela ki défi na debi ané na groupe na ye ba résoupe ba théâtre moyo le kaka na ki chasse ba to ba bonga na ba ngo peut-être ba groupe ango vie pe changer raté ba fion bazaka ba choko ba nini mais on a besoin ils ont besoin sacrifice toni besoin kufa changa changa bonamboko papa Jérémy batumisu besoin kufa na ba sacrifice batumisu besoin kufa na betamboli na bango
Biluka luka. Biluka luka bikota kota. Qui les y bien y peut kotiko. Au mona moi ça libala. Azana libala. Mais ce qui est bien, c'est que les libanda qui ont fait la vie, ils ont fait la vie. Ils ont fait la vie. Et ça, ça n'aille pas si. Madé soit pembe, azam moutumoko bonaki sa sa oyo, aye bani. A baki si pe ba fan, na groupe ba réseau. Mais, nzam me fa pe sa biso ka ba makoki. Ba volonté ako sa la makamusu eza me makoki zate. Et l'oke to sa la n'a pas si. Madé soit pembe banda koufaki. Ba te ka na morke ya kan kokolo. Siko etan ke ye moutou aye bani na batu. A outa na mouvement oyo leader wana azapena ba relation leader wana ko tsana o pate ya ko benga ba relation na ye balongla na ne bembe wana na kan kokolo ba memanga tana ngalema ba memanga tana 51 comme ça ba tala na makamwe ko ya sima muto ya ko contribuer na volonté na ye ba ye ba ndenge nini ba ko iko sala mais made sa pembe tisiko yo azaka na morke ya kan kokolo siko na morke ya kan kokolo wana matanga pezaka na kata kan kokolo na kan kokolo Eza mondi moko eza kaya ba Soudan neti yo na limite 18h okende kuna okolala na caméra ou de écoute te ba boyi ou de caméra écoute mais ba réseau za wapi asani azwa charge afa biso ba misusu otoya ba réseau za wapi azwa charge mais azala ki artère o azala ki na kata mouvement na ye azala ki artère o bagisa ba fan na mouvement na ye azala ki artère o apesa akoti sa pe moi 10 fois na kata mouvement na ye azala ki artère o ba neko contribuer avant biso ba timisu toya atana ndenga musika to contribuer to ba timisu ba contribuer papa nde azwa na nous charge mais moi si on a koufi azala ki marié ayi na mobale na ye soda mais azala ki marié azala ki ba na soda ba neko sala Ana ko sala zalaki arti zalaki ko sala zalaki ko lingi ba réseau de charge makambo ya ebiti ba zalaki ko longana ne bembe wana na kan kokolo ati ango place moko boye ati na 51 aluka sal place ba tumando kuta na chaque pokwa oyo mutu nyoso capacité nyoso génération nyoso mutu nyoso ko iko ya ezala na air nyoso apprendre biso tangu tokomo na makambo ne salami ngai pe na otala a Nasa na mito na mbongo te na poko apeti na la na kozo amela tam susu made so pembe cercueil mutu musu akobima aluwe mutuka mutu musu akunda mina one famille na mobali na mona pe abana ko sala e pa ya mutu moko songolo papa pardon malembe pe sana otan na tan j'étais là bas au camp na moni ba réseau ekina ba kikedi yo ba kikedi ba ekutu sima ba réseau o mona kutu ba marge mo kilezo lobo kikeda lié abomi kande mo kilango lobara mais bazo défendre pona barter na bango avant barter groupe musuba ko défendre yé ozomona ki bango ba otada implice papa zela obeke mutu pa lela ba kikedi wala ba leki ba réseau na bi zela mutu musu so pa du charge matanga tout em super bi likambu ba kabola ra toujours responsabilité ba kabola ra charge mais ngala mona ki ba réseau kuna a coopérer a son na mobale ya ma deux so pembe et puis ayina na ba actrice na nyoso ba fiera tout bazaki ko bazo lela bazaki ko compatir na famille c'est déjà un pas tout peut attendre temps je crois que ozala et le moment ba osala ngwa en ordre nga elo na zo boya pona nini na zo tela tele melinine ba réseau ba tu ba ko contribuer na bango nde makambo ko kende mais avant ba tu ba contribuer na ko sala sala ki met peut attendre temps Il fallait que le même jour oh Madé soit pas Makoufa qui était leader. Allons les bémewana na carte à même. Papa. Son micro est là que on va longer micro monsieur Cilien. En tout cas, je pense que ça fait mal hein Maramon désolé quand. Mais ce qu'on a dit, on a bien. J'ai mieux ça na battu nous ba travailler nous au salaire na bango. Tes là na bien entre nous là. Aux anciens groupe Barizo,
ce n'est que normal à couper sa camarade Nabino, mais entre nous, mon amour. Et couper les jeunes au théâtre, ils ont un retour, il y a un loco, il y a un simba, il y a un groupe, et rattraper les gens bêtes, il y a un loto. Retour, il y a un loco, il y a un simba, il y a un simba, il y a un bête, il y a un soki, il y a un mikar, il y a un zanzila, il y a un mibi misi. Où yambi Jésus Christ, le colla mon condipé mobile qui si le colla sauveur. Bongo monde wana to bato mabe ba ko menaso le soupo anine ba ko menaso te bato biloko ezo beta bango ezaka ka bato yo bakangami kaka na ma monde ya mabe bakangami kaka na ba musulman bakangami kaka na ba kisa mike mike bakangami kaka ba pesa bango mai ba mona ke danger azwa mibali yango moni ke ba mibali misubi no bozo ba mibali pe bazana basi na bango basi na bango balo sambo na bango misusu pe bazaba ta lo sambo te bazape batabi kota kota yango moni ba retour ezo zonga yo yo kite ndeza bo ser na biso moko ndeko na ngasa la kape ande ko sala théâtre a sala kati le coquette yo longo le eh coquette yo kite mobali batu a vivre na mobali batu na poto mobali yango te mobali yango pe totali pa mobali yango pe ndeza bazana mwasi na ye azama sala biso soki mwasi wana ya mobali mwasi ya mobali wana akiei Azani na bonzambe ta koti na kwanganga aboke li coquette mbazu. Oka coquette yo bimisa mbazu wana nini? E uti pa bata nini? Ya théâtre. Omona mbazu eza etamboli na yo olingine mobali ya mutu. Baboke li mbazu. Mutu ala tamsu pa zana ba relation. Aroti na pe ba sala o mabe. Aroti na pe ba poisoner po mokili eza mokili, mokila nzambe mokilo eza ya bisote. Ba retour na bino makamba bino boke ndo ko sala. Tango ko zo retour boya zong sara. Na théâtre. Si quand tu as besoin que cela t'aide à vous rebouler, coquette n'azana, mutunia solo la na yete. On ne zaboe à solo la ratam sous par exemple na exil pechang raté. Exil m'ta bagel embasu. On ne zaboe à solo la nanité. On ne zaboe à solo la même pelaté. Ma même pelam t'a bagel embasu. Nzo gande bata théâtre été étant molina yo kolinga mi balia batu. Mutu wana kya salio mabe osu mbasu comme ka retour bata théâtre. To bongisa étant moli. Moment yango yo. Ah. Toluke lunga nzambe, moma yangoyo. 2022 na lobaki deja muto ya kotambola na bosembo te verite te. 2023 a kokota ngote. Oui. Donc c'est que liste za na mulai eh. Oui. 2022 o muto tu a kotambola na bosembo te a kokota 2023 te. Koto lobaka to yundo lobaki yo. Mort yango comme le quoi ni comme deux sera bimi muso à côté bon j'ai la bolu ko tika mort et liberté soki o abimisi muso a remplacer soki o babimisi ba kundi muso a remplacer donc trop de morts ba comédien bon on a minute onde za boy to ala matanga to ala matanga ya maman dita na monga fula na monga fula ndiko na biso parti ko tika biso ma deux a pembe ba kan kokolo soko ta mususu o mona koko rio. Il n'y a pas de théâtre. Ce qui est un bon exemple, c'est que je suis un matin, je suis un matin, je suis un matin, je suis un matin, allez, adaye. On est connu, il y a un problème, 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 il y a Yaya sala repatance luka mobali na omoko mibali baza ebele sko non te tango izarabina nini. Alors mon amour, merci beaucoup pour na éclairage. Je crois que c'est mama yasi femme légitime agence maesi otalabiso c'est mama yasi. Nous sommes de cœur avec vous. Les boss et chicha chimbu na Turquie, ya luzombala de Madrid, les célèbres dienzundu na Washington. Je n'oublierai jamais mama fifi longo na Londres, maman Espérance Assoutou, la mère des archanges en Belgique, Serge Loco qui est le mannequin d'Orléans, et aussi je vois l'homme de Dieu, le pasteur Doris. Pasteur Doris et Moridja à niveau Allemagne. Donc vous avez belé. Abonnez-vous sur Équilibre Télévision, partagez l'émission comme à l'accoutumée. Tegobet le solo ya Bamatanga. Lui si tu au Bazobenga, Madesu Pembe, une fille de Kinshasa. A jouerai pas ba réseau a tiki moi né moi si pe une jeune fille moi c'est un militaire moi ça soda ba photo so circuler a kekaka boy kaka mort moro inopiné hein donc mort moro brisque kaka boy ba comprendre na voisin ko ba regretter
mère moro gentille azara bien sociale akeka boy net na minute so pas Jérémy fo makamu na loba fo batuba sala organisation ba ba nini ni ba ko bongsa pour mama matanga na minute bata groupe wana nyoso. Pardon. Le bar na précision groupe ni bata groupe ba réseau na bato bazalaka na ye mayebo na minute yo mayebo te mane so pembe so ma deso pembe na minute yo fallait ba balongla non e bembe kuna ba ba neni ba ko sala mais ba weli si studio na minute ba na studio so esko ba na studio ba to tinde langai o njembwa o baza na studio luka place yo reposer voix so ki na ye reposer voix na studio nde sali sko ma deso pembe ni. Je suis en train de faire un studio. Nde ko kote bo konza likolo nde ko kundaye nde yango korbia non. Alors je pense que mise en tête la biso extrait ya révélation ya mama Sierra Mboyo oyo alobi pona liwa ya madeso pembe ya mona bibembe mona batu bakufa to ka bon to zonga juste après. Merci beaucoup. Donc mon sibit eza liwa ya muto ba bomi ko boma eza ba mon sibit ebele zo sama même na ba partout dans le monde o mona ndeko musubo lala ki na e bien a telemi na e pe musubo po beta liso abi me to zala ki ndeko net ndeko na biso mo oti ko kufa na na Lubumbashi balobi auti musala auti biro na eta wa zongi a 5 pe biloko olia alie ale ndeko wana bandi koyoka ka lokola vertige. Ok, bato bazaki ne ebisi bon ke nazoka bien te nazoka lokola palpitation nzoka nde babeta ki ndeko wana deja kibota yango isali ke emema ndeko wana na liwa da ba mort subit eza liwa nzambe te do soki tolobi ke mutu wana kufi na mort subit c'est que eza liwa moko spirituel o babomi ekoboma o mikona ekoka kite bakati vine na mkuse. Donc, moto a belité a kufi ne to benga yango ba mort subit. Alors moto a kufi na mort subit, moli monae e ko banda ko tambola toujours parce que ami kolonae e ko ka kite. Tant musun zamba lobaki a kufa na 90 ans, mais ye a e ko kufa na 40 ans. Tant musa kufi na 25 ans, tant musa kufi na 32 ans. Mozoma na ke mi kolonae e ko kite. Parce que le koni ne sali ke moto wana a kufa bongo. Na monde ténèbres tant musu bo mona ke nde comme ça kolo bakenga na lalika bwana sapongi o mona muta kufi na sapongi et même mande net nde kona biso deni made so pembe déjà tant bande ko réanimer ba kenne no hôpital tant akoya ke si déjà kufaki donc moli mona eza la ki lisusu wana te ti bande ko yoka palpitation et si balongola ki am na eza la ki suwana te atikala ki na pema ya suka o ya tikala ki nango. Ndetango batomboli bakende na hôpital. Tango bakomi na hôpital ba docteur ba bisi bango déjà boya ki na mutu na binu ekufa. Donc déjà tango sango ese makende ko na biso ba deux sa pemba kufi na 0h. Déjà na 12h wana ya journée wana. Ndé ko na biso akufa ki déjà. Donc oye tikala ke pa na ezala ki ngo kaka po sonde ya pamba. Ndé to mona ke mutu olo batam so ko kolobate. Poison à mutu mususu ba mort subite mususu muta kobela alinga kufa on dirait après santa que l'eau manque mususu mona bando kotalo suna misute mona mutazo bela ma kotalo sine longite akomotaka elongine na se mususu mona so yotali bando la ka mupanzi mususu mona abando ado awala kisaba sin moko ke mutu oyo aozali suna bisote e bande ko bele ba yebita mususu mona ka munde ko no moko alinga kufa. Andaka ebisolo makamba oko kolobate ya liboso liwa oyeza ya mort subit bakangaka nanu mutu munoko parce que ba ebiso batikeli esufle de vie wana ya koloba akoloba makambo ya zomona yango omona ka bakangaka munoko mususu na ba emosio wana tango zomona ba esprit wana ezoya akokanga misu na ye aotala lisu mutu te aofongola misu te. Bokoza bobe ngai azondima uwana soka azondima azondima ngo na musika eza esu yete omoni aondima ngo na musika me kati na ye esi balongoli am na ye donc neti ndeko moko baoti kobenga biso ke abeli pete
na Canada akufika bongo balalaki na se apongi ndeko wana alalika ne balena bandeko msusu mwa bana bandeko ne musaye ko la musalobi aye ko la musabi mama Christelle lamuka po na okende musala amoni ola mkata bitenga na kendo sokola na sa prete na nta msu ya za ya olala tant non la tabili amba comme ça na obuje makasi poto la muka ndeko na lobi mama serambo na bandiko la musa gonse grande sœur ola mkata tant na tomboli na balusa na monika msera komi kitoko ndeto monika ndeko na biso jeni abimisi beauté plus beauté o azala na ngoli susu alobi mama serambo na lukana yeba na ebite Abela kite, asala ki fièvre te, avant déjà une semaine, wana ku fotoke akende ki contrôle pour na médecin a contrôler ne les arabino bozonga ba rendez pour ba contrôler. Ba mon médecin moni azan a problème te ba komela ke même ki sa za bonne santé. Mais liwa ya boeti le lo na fanda na lo bara. Est-ce que akufa ki na pongi? Est-ce que muta kote la ki randa kwa fina ki kingo? Est-ce que donc on ni comment on attend ma kila ni comment on a foulé foulé voilà ça que babo mieto va salier ni donc Eza bah mort subite oyo bah t'es bien bah coup faire un ango tant on souba est baraté Eza na mutu msusu akota nda kwa nganga te tant oyo kei koko tanda kwa nganga nganga opesio bah condition aibiso que faut opesio bah condition o Eza passe o aibi que ndengo zana o koko bah condition wanate alors tant oyo koko bah condition wanate parce que yo moko ke komiti ke panganga tant que yo zan étoile na yo soko zu étoile na yo ote mayele na yo o sa makamba minene ko leka même bato bakenda banda kwa nganga mais tant nganga moni atali grâce yo zan ango atali étoile yo zan ango oye komiti ka epa na ye moko do oye komikoti sa na yo moko na kata liwa a pesa o ba condition o eza passe pourtant yo ko respecter ba condition wana te e memo na kata kufa et mes mains et belles mais sous son mona soka dans mon lit mon casse a commis un problème mon tout a belles liboma de comme sous son mona ce qui passe avec ma abandé déjà qu'au tambour la malade monté abandé qu'au tambour déjà désordre le mona qui est de quoi na a au coup forme maladie moro brisque ma bongo au mona belité a quoi il a bongo a coupé donc et ça déjà tant où yo mi koti si na katia nda kwa nganga tant où yo mi koti si na katia temple wana kobima o yo kobimi o kobima ndenge yo kota ki lisute oko mona esprit na yo don am na yo ekotika la wana bisika o yo kende ko kota e pa nganga pana tango esprit na yo kotika la o yo kobima ezaka posonde tikali tant ki a découvri ki ezana ba qualité mo ba grâce mo ko ezaka kati na yo a comprendre ke muto azan etoli meye mo ko mi yebite yo moni lokwa ndenge ke pa nganga ke ko luka succès donc ok kotanga okay, ngolobi nga ifona linga mibala bien ifonga na tambo na mituka ifonga kombo na ngeyo kana nga ifo batu ba yokanga oke okay, na netoli oyo zana ngo sokote mayele na ona kati okosala pe musana yo batu ba ko ndima pe batu ba ko ikombo no pe ko yokana kaka na mayele oyo zana ngo metant que yo miyebi oyo zate ozana vie de prière te ok kokota nda kwa nganga ok komitika yo moko. Alors tant on a moni que yo tant mon son famille bande ko luko bande ko zote et puis na kata vie na yo osana vie de prière te tant oké comme ikoti sa esika nganga wana nganga wana opeso condition o yo ko kate a opeso condition o ko sala difficile pour na yo o résoudre solution donc et le ko ya yebisio yango ndo mona bate bele baso kufa na ba mort subite pour na nini akende comme ikoti sa yemo to paye mo ka mi fongole li porte. Alors bien qu'il y ait une solution, qu'il y ait une solution, c'est tant que yo moko zan étoile. Oh yo moko miyebi, oh yo zat, ozat, oh yo moko miyebi, oh yo yo ozate. Yango okie ko mikoti sa nda kwa nganga wana. Eza pe na ba tant yo okie ko mikoti sa wana ba zui esprit na yo. Ko kan sa den ndenge yo koti obimana ami wana te. Tant que ba comprendre oh yo zali esprit na yo koti kala wana poso na yo ne ebimi. Parce que ayebi oyo koti wana eti oyo malamu oyo yaki nango etikali oyo bimi eza esune loka malonga te puis bazu esprit nao batiki nsika wana alors tant nga repesa ba condition oyo kokate nde ko sala ke emema na kata liwa ndenge bele ba ndeko na biso bazo kufa umuno zola na butu ozolo tabando to bakanga esprit nao na zamba olota kana butu ozotambula na nzela bisiko zo kenenzelo zo mona te
olota kana butu ba soda balanda ko mona kaka jipeye bandi ko landa bino bozake bele baninga bakimi meyuzo ko kima to ko neutraliser yo kande bakanga kayo olota kana butu bazwa esprit na yo batya yango likola nzete olota kana butu bisika moko oyo banda ko fanda esu lungono esika wana kala molota kaka zonga kana kati esika wana village moko bobanda ko fanda meyo so voyage ke na Europe molota kaka na bandoto na yo ezala kaka ozongi na kati ya village wana bisika obanda ko okola kana baninga no banda ko sakana yo lota kana lupangu o banda ko futela esu longo kola na yo po bala na yo toujours esprit na yo ezonga kaka esika oyo banda ko fanda mususu pe ndeko zolandanga olota ka bandoto te na butu yoso loti ndoto kanga ndoto te yoso ko loti ndoto na butu ezala na moyo ezala na butu osezira ndoto wana te do bakanga deja esprit na yo quelque part bazelaka mukoloba boma yo nini oya yo baboma mususu po zotambola yo monike nyoso salaka na vie na yo esimbaka te alliance familiale oyo ezobundisa bomoi na yo nakata famille na bino baloba bana basi ba obala te nakata famille na bino baloba bana mibale bo badozo mbongo bo sana ngwe lokote ato zwi mbongo ya si la ka bongo ato sali affaire e kendara liboso te oko sala un pas toujours il faut reculer. Voilà, merci, nous sommes de retour sur ce plateau. En tout cas, merci à la régie finale et je sais Mizoa Chris Mbaya, merci pour le travail. Alors mon vieux Simon Ikele Kanda na London, Simon Ikele Kanda. Merci d'être là. Merci d'avoir tout à la rabisso. Et voilà, on est ensemble pour de vrai. L'homme, mon amundu, lentement est sûrement toujours cité déjà. Moni Natala a souvent pasteur de la foi. Azo ben d'abord comédé matoui. Conseil, ba conseil, belé. Mais c'est comme si, bandeko ba si, mibal, azo yo kapena bien te. Ne kana lo bagate. Omoni, pasteur de la foi, batou ate yaka. Alo bagato tambola na bosembo. Hotel sabatu vindenge zalindenge mutoko otambola na vi po mabambeba yela yote bitumba famille landa yote mais ya zote ya mate wana ezaka batu so bayoki ngona église so babimi libande église babosani conseil na kupesa ba mateo ba hotel ya rabiso o ba te ya rabiso na église place mutu nyoso akena rosambe la dimanche to na katikata semaine to salelaka maloba oyo to kinda koyoka na église et il y a un monde qui chandise biso toi qui na l'église dépend na profit toi pour na intérêt ngana qui l'église pour ba jipeter le marébélé pour ba to veste ba ya kuna lokola na mwasi kitoko lokola mbali kitoko kuna na kozo mwasa malonga to na kozo mbala malonga wani za ko sambela te. Voilà, alors ndeko doa ya mulumba autala biso aux États-Unis, doa ya mulumba Kremer makala pe na Canada ba autala biso babi Val Kabongo Nakis Kindo qui na Boston Bortala Biso. Alors, je vous laisse le temps peut-être yo conclure émission. Ope sa message, numéro à téléphone et vous ala et ça pena plaisir makasi. Ngai na boy ko kinde studio po nazana passi. Atana leke mission na zoloba. Nazana passi. Matanga de tozana matanga bakolo makambo, bakolo bandeko. Ata ba kuninde ko na bango pasi wana e aussi la un mois té deux mois té mais e pa ba paya pasi ba bosa na kaka na jour moko ta ba ke okunda mutu retour ba zong na ba bar ba zong na ba ambiance ba ke ola na ba hotel mais biso ba kolonde ko to robosa na ngo mukolo moko té to robosa na ngo na un mois té na ye studio té po na za na pasi na na mawasusi na ngeza to kunande ko na bien to kunde na honneur. Et vous allez appeler malamo mingi. N'a pas si Jérémy Yoka. Jérémy Yoka. Na Chicago. N'a pas si au bambote à Ebélé. N'a pas si maman na Bundes. Na Bundes. Na Bundes to boire anan. Mimindoumbe. Mimindoumbe. Nani les sous. Vous en avez Nadine Maïfila. N'a bien yo pas sanga ka batou yo. Sona lundi mission. Émission na yo. Bambango yo boire à wana ni bandeli. Songa na si ngo pesa na boire à bato no pesa nga to pesa nga bato misusu. Boire c'est mama yasi. Ah. Papa c'est mama yasi. Mama c'est mama yasi. Yende. Yende. Mama c'est mama yasi na peso mbote. Na pesi pe mbote na Ozan Ginduki. Na Josué Josué José Ndondo. Ndondo
place Azali Bambote ya trop batu nyoso ba zui occasion ya kolanda J5 Kanu Bambote ya trop nzambe abatela yo apeso mi kolebele o continuer kana mutema malamu za la kanango ya kosunga no sunga bana ba ofelna no sunga ba mama ba vive Zano Jérémy yo kanessa ko tikela nga Jino Ngimbi mais o tikela nga ite Jérémy yo kana Chicago na pesi mbote bato tout ba consommer abiso le travail continue bon la liweza pona bato tout Batu bakufa na mamu chaque jour bon tout pe sara merci na Nzambe ba réalité za belé mais ce qui est vrai jalousie haine za makasi na ba jeune na Congo toki bana poison lo sambo le kamingi to prière le ka tuende konana yi prière le kamingi to kangama na vie de prière to bo ya mabé omoni po omona loboko na Nzambe Nzambe salila yo o za nango besoin Isaac a tout qui n'église tant midi pourquoi? Voilà. Tambula ka nina bosimbo. Oh mon isa mabe. Oh mon ike. Oh rosala ne kona ko seplate ko salate. Alors bato ba terrain longo so ma terrain en télé tous en ba terrain. To te ka ngo za disponible mu kande zali. Oh ko seplo benginga yi na facilité yo. Donc isa vraiment urgence 20 ans terrain. Na kim poko isa wana obengi ozuyango sans complication, pas de manœuvre. Voilà, c'était moi, Jérémy Louemba, les Renards du désert. Restons ensemble sur Équilibre Télévision. Abonnez-vous très massivement, partagez l'émission. Bye bye, merci. Makosala, yangande na jali, kosala, bolamu yo lingi, kosala yo moko kokite. Mabe oboi kosala yangone ojali kosala bolamu yo lingi kosala yo moko kokite merci.